Papa Alain. Kaso pesa na kenda kana ngada libela te. Ngalinga nga tobi ngalinga tongo. Na sis na makambo na fai na ngai. C'est mon père amoni na été à vous aller c'est mec à moto ça t'as la journée bonji là qui tu as la journée bonji bien moi bien quand boy là qui tu as bah ça oui akamuchanga za kano makasi tu na ngate tu note akoka kuni ya boy ka na ngai papa neno qui passe ya kabuya to no ki papa no sala sili mais monsieur biminga i papa les salinga passe ça non ba réalité vie ata ko to ba réalité ngo papa le etongo subit boy e ka presque monde eliwa ya kabuya ninga ne so ko fo sambela ya na ngai eloko le kinzambe zate ya na ngai vie au sanzambe ko sale loko te trace ko de mo se retrouver eloko le ki ko sambela zate ya Gabriel yo sambela ya pour ça mais dans l'église ni on dans l'église té le lobo zabo lobo kuno zabo na l'église fixe té yo sambela l'église ni ya Gabriel ko nzambe ne motema mututi okazi songa na sambela ka funa yo yebiso ki na sambeli bela ba qualité comme na mukili o ça mais comme makambo ebele barça et comme ka batata bo pesa si so o pesi te balongolo musala likambo ezate balo o apesa ki batie na place na yo mokile bebit o sambela ki ka kanyoso non, c'est mec qui a aussi un peu. Pourquoi c'est mec qui a secret? Il va me la montrer dans ma capo. Au sein de ces mecs qui peut 3000 fois sur le bâtiment. Alors c'est mec na oya to senga suna papa maman sur sengi yote. Au moins les royeux benga na sepeli. Ko bala na za olobane papa na kende wende na zo mona na suite te. Pesa ko tonga na kende wende. Singa mo kende wende tibasa. Kasi ya sengo zo 3000 fois pesi ya 13000 francs pour être là. Ça na moni papa. Mais ba bomba na nini ba bomba na biloko to so biloko to bombi. Asa muta ko kende baza pour ça to le ma pi on nzela ko mela ma pi mwanguba. Akomila na état critique. Papa allez. Ça la papa allez. Changer 6000 pesi ya 10000 Là 6500 ta mona na nini na chambre fois douane. Ba on change na 6500. Papa allez ma wa petit kayaka. Pesa tena pesa mususu. Te nazo pesa. Yo simba okinaki okataki. Yo zo 20 tena poche za mbali. Yo zo 10 namba. Oh, ten yo zo 10 pesa ma 20. Mais yo zo 10 pesa ma 20 ça programme. Non ça programme 33 minutes. Ah na fois na nini na sombe fois. To sabe to ça na. Tiki so mafuta. Na sa mafuta te. Ah, na sa mafuta na somba biloko na chana ndako. Ya ni mafuta trop papa le ko pesa. Na kombo nzambe basa. Na osomba biloko. Yo so il faut que d'accord ko pesa. Ya to ko soma biloko. Pesa ngana simbi comme ça biso ko soma biloko. On va bien ko tika biloko yo pokola mafuta ngala ka melibu munzala. Donc to soma biloko. Ok. Kasi to kite ele ko lobi ke to soma biloko te. Ah, papa le. Ngala ko tika ya soma biloko. Non c'est la même. Ngala bi ya. Ah, ne ba kesi. Ne be nangesu ka kamo. Type na tana kata mafuta ndezo za. Aso ba type T. Franzima ikomi loko mususu. Franzima ikomi loko mususu. Gai nakutanganga te. Nasala mwana ya muntu mabite. Na kuma mbi muntu te na yibi kindoki te. Na yibi pe mabilo ko te na mutu. À l'expéditeur. Les tours na l'expéditeur. Ngai ne butami. Danda vidi kembo talandi. Mala landi, Manchonya landi, Mudita landi, Bangoni asondengi balandi na mabeti bisikin dobika. Ata mutu kwa hivi kenda akune. Daku yanga tata hivi kebisa tukote. Iloko mokonzamba hivi kebisa kosipa kailoko. Ngekamuni mwana na ngai azala ngai. So bantu ya quartier. Na kundubila bangu mabi. So bantu ya quartier yuki mwana ngai kuna mpwazala ngai TikTok. Adili bangu na TikTok baka na usala ngai mwana mabiboy. Baby tasa okuna fayas. Baby ti mwana za kufayas. Yango ni basali ye boy zai na katio.
boy to lukata basala nzambe basambelele ata avec apôtre do mafuta papa lubiki akuya basali na nzambe tubinga ta lebogari lebogari aya kosala lusambwa Leboga wapi yolo? lebogari kaputino ibakate Mama. Olu mama mba sérieux yo bana si ba aventure. bongo lelo mwana na ngai yake na mudeli ni Bintu soko na kota kanda kuyaka soko na buma kama ya mwana ya moto ya ngai Bintu zala tuzwa kimya Tete mwasi. Kuna bintu mwete. Mama tolala kina biso beto na mkana tango. Bintu kuna biloko bimina nzoto papa na mama kuna kuba okokate kolela na kolela. Ya ona eko benga bintu mwete tata mwasi to kende. Asali nini? Yanga biloko bimina toka msutu boy. Uyi makambu msutu. Zela ya zwa kimya ko. Tata bima bona kama poet. Makambu kusila ke wene. Adia gini. Bino buzana biada. Muna makokoto uyebite. Na lestoa udie. Mwaze manzi. Makamu tuzeno makamu mususu bito komisini maladi buya tabi mususu. Tudia kimbonga libala yakatuke. Oh, makambu nini? Yekala tata msitiba mtina la wela lu mama. Oh mame ya bela mame lili. Mame mam. Wa mamko wa mama. Bitari bisile bitwana musiba na nyama twa mshepaka. Ikisike kolombua. Nga mwana kiampu mwana pum. Tala. Magul menda kunsitu. Makabula kunsitu. Kangeku. Tala kima. Tabuni takusia. Nga mwana pum kiampu. Uno kwa kumeka ngakala hop. Katuka. Kulunda. Mwana kose tamu. Bune kusimbi. Benda. Kala bune tanga kulu. Ngekuna mwana kiamfu. Bakusabu moku. Bakulu mugati. Benda kuzulu. Kangeku. Ngeyemen. Kimo sis. So wenda. Maika Oya msamu. ngai banda lobi ne butu tango salaki bisakani yo wana ndengo sirisa kite yo ulubaki ukukoba lelo tina ndengi tala ndengi tuzo kenda kabui butu eza kuyaka kokota Maika Alu bakate longa mutaza kumona. Isili na bota pano itala maboko na ngai yo moko bino mokolo za wana loyibi ndengi tata bota kabiso malobo union tata za yazalaka kuloba ka dikolo na biso yambote biso peto yiba ka pete ke tukubota ka bana pe bakukola kabuyi ke biso pe tukukoma kabuyi kasi na union sukomeli bitu kubanda lobi yazalaka kuluba Dengo zalaki kusaka. Tisi koyo naza kumona ke iloko moko. Rien n'a sens. Rien n'a sens. Wamba kobu. Ubangi kimo. Meila mtabakaka. Mebakaka batuma. Bune kukembi. Ubangi kimo ku. Makulu makwenda kitoko. mwana fanda basali samwana goya. Terimana. Bintu. Terima. papa za kubinga Bintu. yo mama Tala. sala buyite uya Terimana. kumanga ya mwa Tombola. kumanga ya mwa mwana Mata na mkono. kumanga Pesanga ripoti na tende. Mama le pesanga ripoti. Yapa lati moko. Ai. Mama le. Ida. Desa hivi. Mama le. Nani? Yaya sila Suzana. na ndu Yo
mobali yoka yokande koyoka abozi mokano ya kobala ibala eloka kosakana te linga mwasi na yo banga mobali na yo ozala na vie de prière wana libale koumela soso ya ndaku na yo mobali azali bebe mwasi nde bebe mobali kaka biloko alamuki na to biloko bimi mwana lilonge sika biloko wuti tuza kuyeba te sikoyo banditi subenga natunanga maladi yango esili te oyo maladi ya ndenge nini yai Sogo izali na famille ya Suludiata na lubi pardon nutikilanga yimwana famille na ngai kindoki salaka te oyibi loko moko ya babe oyo nga namoni kate na bino bana boti suku yo bintu yo biso toza kolukaka mbongo oyo ozali na mbongo na ndako bombi ukanyi mutema tuke kusembisa ti biloko tala oyo nga nake komona na bilamba ya bintu pourquoi koko tozala kokanga motima wila entre temps toza kolukaka lobiko na yo bintu ngai tata na yo nake kobimisa yango na lopitalo wana tosala oyo tokoki kosala nzoka yo ozali na ibeli ya mbongo oyo ila wana tozolonga na monoko tala mbongo kutima makasa mudele entretemps yo moko ozoluka ke ono nazobengaka mobali tala mbongo nazobengaka mobali kibele ya masambui atenga yaya na yo tika toyebisanga te loko te makambo oyo ezalaka okutana makasi boye naukumi bui te na nzela ya mbongo tolingai kosalisa yo libela mbongo boye bumbela monini osumba lupango awi iloko eza te awi deja esi oyo tokoki kobwaka tozwa kaka mbongo oyo bakomi nini tozwa mbongo zela nani balubi nini ndu atima neti oza komona te mpwana nini nini wa nini papa yaya yosimba mbongo Suludiata papa na vi ezali moko bizali moko nabandaka kuluba nalubaka iloko oyo nalubaka na bino iloko oyo nga tata oyo nga na boti bino bintu nga nazalaka materialiste te nga nazalaka materialiste te nga tanini bino likolo ya mbongo moni makambo bakomi nga naza materialiste te bintu omoni makambo oyo mobali na yo wana akomi na kati ya mbongo oyo batikilaki yo ibeli ya mbongo oyo boye umoni mpenza sikofanda oti embongwe tala makambo bakomi tala yuka abandi nini ozalaki na daline o
Yo mutungana zalaki kumetila mutima na zalaki kumetila tolo bintu. Bintu leri nyoso na zakumetila tulu. Na pima luba kazala patience podi ya mbuma obuka mbuma ya malonga. Olubi kina lani mbali ya zali na mbongo. Yo wana tiki mukanda. Alubi ni na mukanda wana alubi. Mbongo ye tikiriye. Ya Maria. Adia. Tangu diwane yeko koka. Kaka na kali ya mbongo wana ya mbongo tusombele serike. Mutu wana zalaki mutu yona mkiri. Au moins, le charisme, vous allez en avoir. Vimbi Samoussous. Quand ça n'a très gentil, pas possible. Bon. Comprendre, hein? Soyez ça bien. Quand on explique que. Bonjour. Oui, quand c'est un peu comme on est Bernard Mabala. Un Bernard Mabala, oh, c'est mec qui nous, hein? Il y a ça pour sa villois. Ah, Congola, ah, t'es garçon, mon bien. Ah, Solaga bien. Tellement peine à bomber et trop. Non, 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 tout qui est pas grand, ça, non, là. À mon avis, tu n'as mon attaque famille. Qu'est-ce que c'est qu'un démon? Tu n'as noté, mais. Ngana sala makambo nanga nyonso avant. C'est quand même le bâti. Avant. Oui, grand tiers, tu oublies à Gabito, c'est une semaine, bah 5 jours. Non, 6 jours, une semaine pour Kalobi. Oh, tu n'as pas mercredi. Une semaine pour Kalobi. Une semaine de Kokalobi. Et pour Kalobi. On va dater. Ah, c'est pas nazalaki na susi na mona yo tellement ebisenga grande sœur na biso donc omoni aza mpe kaka kitoko lokola nga moko donc namoni vraiment mama bota bino ayebi kaka na bote na yo naasala surprise oyeba ngai après lelo eza ndenge na kotia ndenge na moni merci beaucoup. Vous êtes le bout de l'homme qui est là. Eh, Bernard Mabala, prêtre, Basoua. Eh, soyez là, c'est pour bâtir les moussous. on va y combien Gabriel. Bon, grande sœur. Alingai kana mona yo pour na zana ma démarche. Hein? Na oya mkongo susu to solo la ndini. Ya. Hein? Grande sœur. Là, il y a kanaya. On est bien que non, on sait que le mot lomo. Problème vite le Seigneur. Ko lingana ngubo yaya. Yo kati. Ngana na nzibongo, ngana na mbongo. Libinga leki loko to mbongo, je suis capable de faire tout. Uzumona. Comment na batango soso pour nos années bien fona le makasu na kangi misu. Pour qu'elle abimisa ba 1000 ba 500. Au monde de $100. On a tête faiblesse. $100 et que son professionnel type. Est-ce que vous yeb? Mais quel autre non que tu peux récupérer un conteneur les jours. Oui. Tant qu'on soit un conteneur, on dit qu'on peut un conteneur mon. Oh Bernard Mabala. Ya. Chou. Tala. Ya Gabi. Gabi. So zuizeni. batango batindaki mbongo na bango bachambre nyonso eza déjà occupé mais moko akolongwa lobi mais yebisa ekala 8e ri wana ti adresse aka 8e ri wana oleki église ya Mutombo baappartement kitoko ezala moko akolongwa lobi ya koya na ye bakila nde baleki ebele grippe mpe ezosala ngai oye ale oentre kota na mo bien ça vanda mama vanda problème nini yaya dadi unana ndako mwaye eza te ya liboso nalingaki nasenga bulimbisi obiso mpe tokutaki kaka na makambo ya mwana me balobi libongo esalaka nini
itikalaka masuwa ekoki kokufa nango libongo etikali ndenge biso na yo totikali libongo yaya biso tokomi mikolo oyo koki kobima lokula responsable na famille lokula zeni garçon makasi tata tutali gauche tutali droite azali te yango toyi kuluka yo po tata sudi atalobi mwana wana dadi aza mbali aza mwana moko malamu mwasi abatu bintu ndenge kaka bulubaka lesi na yo wana bintu ex na ngai bintu aza malade bintu aza malade aza kubela nde ayebisi biso mobali nanga tikelaki nga enveloppe mpona mabuku boye yaya biso tata oyebi tata mosala eza te ngape biloko na bandaki koteka iloko malungi eza te yaya dadi nayebisa yo tata oza mwana mbongo ya libala bintu tozwaki yaya mbongo nyonso soki bacriminele bayebaki ke tuyaki na mbungu na ndako bakotela biso kaka mokolo ya fete wana na lantre na biso bazwa mbungu nyonso bakenda na ngana kadisaki kaka esuki na biso izala mama na ye mbongo aza komona tataki kaka mbongo boye mbongo elimwe nde bintu alobi tata mwasi ngana aza na enveloppe moko mobali nanga tikelaki ngai alobaki nanga soki ye aza na voyage na moni ewumeli naza na besoin ya kosomba quelque chose kosala quelque chose nasala nini nakamata enveloppe wana nyonso oyo nakoluka na enveloppe eza na kati lokula yo ozokoka kotambola te kotelema te yebisa biso ezawa alakisi biso tata mbuka eza ya kobeba mbuka ebebi tata tofungula enveloppe mbongo tokuti mbongo oyo esali biso babe tokuti lettre mokando yikumi bintu moni mbongo oyo nyonso natikeli yo ata sanfre elongwa te nyonso basalela yo obstacle c'est quoi kunda yo kulatisa ovuali ndenge bakundaka mutu nyonso dans la kati ya lettre ekomami mbongo ya obstacle mutu ameka kuzwa 100 francs te soki 100 francs wana seke eza ya matanga bintu donc mbongo wana zela nazo comprendre te na kati ya lettre wana bakomi ke mbongo wana eza ya liwana yo akokundama donc mbongo wana motali eloko te motalia te soki ezaka ya matanga nde budie biloko matanga esumba biloko nyonso kokundela bintu yaya ye bintu akazobela makasi tata bintu kuzokukata kutelema te yaya kutala nyonso te panizali pase ya dadi sukutiki biso awo tukufi kukufa na maloba wana deja ozomona teke babeza deja na kati nanokufi te yaya sala quelque chose yozala pouvoir la kuluba maloba itika bintu po yo mutu bandaki kusumba biloko mutadi boso ya dadi tata dadi ya dadi yaya padoluba loko moko yaya tukende usunga mwasi na yo bintu azalaki kaka mwasi na yo yaya wanizo milumu mabende kusaki biso sata muyibi sata kusi biso bulingi libala ya bulingi libala venir te bulingi libala mbongo mbala moko ya biso te kuzalaki aveugle bulingi libala mbala moko kaka mokili ezala nkomela makambo ebele ngaya kuzoma yele te nga moku eteinga ngata mobali na bandine na pasi oyo mbongo yena kudinga te nadima na change chemise tukende tata nzamba pambula yo na vino kuzange loko te kukuleka na ye wana nduki wana na mbungu muzalaki te nani muswa
Mon frère, il fallait. Mon famille, les bits, comme une bombe. Hey, bit. Abitu. Abo Syria ya. Never wondered. Kima kama mtu diringi. Macho. Lelo bisa kama ni pombe. Ayasani bisa moye. Angaji ninyi sisi. Bitu lelo kumi kwa pombe. Bitu kuma ni moye tara mtu wala bitu lelo. Mwana tu heli fale lelo bitu. Lelo ngekumi ni kwa pombe. Kime ngendidi. Abo Sidi. Tene mambo. Bitu. C'est midi qui oula ba kwenda ba menu tinelelu mama. Oh mame, ya bela mame lele. Ya mama. Donc papa c'est la grande sœur maman. Mais moi je pense que les gens qui viennent à son bata 50 champagne, tout chawana. Maman, tiens ma boy. Oh, moi je vais t'aider. Na kosalisa mobali na yo, na kosalisa ye, na kosalisa même yo. Merci beaucoup. Ça fait to kelama na vie pour to salisa batu. Na kosalisa wana pour commencer déjà. Na moni ndaku, il faut que bo changer ndaku yo d'abord. Wow! Modèle nini ya TV bozana ngo bozana smart to bozana na ba placement ba TV kala. Bozaka na wa konki comme tes arts. Oh là là, Mabala, qu'est-ce que tu en dis? Non, pas Serge. Oh ya va se mettre là. L'engagement on a mis sur non, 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 Mabala. Oh. Laisse-moi faire. Non. Laisse-moi faire. Non, Mabala. Je vais tout faire. Aza grande sœur, Yamasi Nayo, Aza fait grande sœur Nabiso. Bon, donc le coup, Aza grande sœur. Moi déjà, non, moi déjà pour commencer. La grande sœur. Commencer déjà. Bonne année! Bonne année, Zambé. Maman Nangaye, la chanceur, hein. Alors, Yaya. Nous avons un cadeau, Yaya. Nous avons besoin de bonheur, maman. Mabala. Ok. Ça va dans Zambé. Yaya, voilà que vous avez dit ça, yo. Zana continue, Yaya. Mais le papa, ya. Aïe. Oh là. Qu'est-ce que vous n'avez pas bien, go? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Merci papa. non, ça juste au Tchamba. Il y a un sucre à 10 $200. Boni boy, 10 $200 les arawa. Oza mobali nomi pesa valeur. Non papa, Nzamba pambola papa. Merci Nzamba pambola. Non, maman, non. Eza rien. Eza maman. Papa na oya. Je ne suis pas n'importe qui. Dans un intérêt, il y a aussi la soukimi. Moi, c'est plutôt que le colaïe. Moi, c'est plutôt que le colaïe. Vous méritez mieux. Et Tikana Ibisayo, le Baliwa, à Onzo Kisayo. Nous sommes capables. Nous sommes la union sur le tout de ta vie. Si seulement si le PC est nous après, il y a aussi là où on a mis le ça là où on a l'équité. Oh, non, nous ne pouvons pas saler là. Donc,
Et nazana bandeko nanga on atinda na poto Gabi Tokas. Natinda ye na poto Nikin Simananga. Ngam natinda bango na poto donc naza prêt. Ça est là même si on veut voyager, je peux le faire. À Tastiko, nazana pour ça bon habillé, je te dis. À une seule condition que ça m'a je fais le reste. Je vais réfléchir. Bon, ça va. On va dans un resto. Il y a la boule. Ce qu'on dit, une boule. Je vais passer ça là-bas. Ce qu'on dit, tata, je vais passer ça là-bas. Gabriel. Bintu aza wapi? Ya, Bintu akufi deja. Mantoni kuluba iloko te. Bintu mutu bombi ye pembeni uza kutona za wapi? Sudiata. Umoni iloko lusali? Mayika lukule yo tikali kubota te. Vine yo mubimba oko tina ndengo komibo yosilisi yango na mbuka. Na yo Mantoni muto yungana bengi sawe ne kisasa. O tikali kubote te yango wane lodingi lokoti ngansoki pombi twandima mubali wane lelo ibitu akotene shema bele lokoti ngansoki binoni yonzolo yukani nanzoba ye mwaso yungana butini yebana na presa jale le susi ya bano ibiso tuboti bintu azala kina dadi na muke wane nzambe azala kikupesa dadi biloko yango wane fandit biloko bazalaki kusomba kenda uzongisela mwana mobali ya batuti ngana lubala bino ngana azali tato oyo ngana azali materialiste te ngana aza materialiste te lokola lolingaki mbongo mobali oyo lolandi loyibi source ya providence ne te soko mbongo wana eutaki esika nini soko euta esika nini soko mpe euta esika nini nayo zoba ye mwasi Bintu azali wapi? Bintu azali wapi? Asama bele. Bintu Bida. Oyo ko. Izo sala yisengo hein. Ozo yuka kango bien. Iko musala nga yisengo. Kanga ni yokutu. Kanga kutu. Soko dingi. Na ndengulu zabo ibino nsatu. To biso mine ndenge tuzali boy moku na biso landa Bintu ne siya mabilite. Ida ndengulu bandira ke makambo ngolo salaki lisanga bino misatu lukula lusanga reki polo salanga babe kota omondo oyo moni kezali ya yo sokupa kukama tanyonzo enda ndako yususu te nyonzo moni koko kukama ta namona yo na bino ugumi di bala na azo yangai na guma di bala mkuwa na kenda wapi nakenda wapi pa ya nani nani yakotisi mwana na kati ya betisi nani yakotisi mwana ni ile ibitu nkendere shaya mabele Ya ezali pa. ile zani yote ezali bilote kanga ite sudiata Bayika kuluba iloko Sudiata ozali leki ya zoba waye kukamba sokoyo longwa kina mbuka polo ya kukota soki na makambu ya bana na ngalo kole bilolo botete non tala mketu mwana mketu bambutanga lelo kakwela mbasolo mbo mbongo mketu kese le yakla diandi kene makuta mandi butuna tuza kakwela Tuyeba kite? amen Tuzala ki banzambe te pour tuyeba tata selja za na misala mabe. ina tawta no tala zowi se ukam Mayika kala mutu ukam kala mutu ngai na binolo yiba ketuka boni nke ngai na binolo yiba machon ngai na binolo bosa na ngai lokola likolo na bino ndenge lusanga neki pourquoi na vie building tango nyoso pressé dadia za ki mobile te na muke wane dadia za ku kama baba ta ku bongi sa te yene bit na utamata lisusu mwana ya munene boya mukulu boya kitoko wapi ngai nzame bit ya zo bima na mone bino te manida yambulu diru udiriku meke etake fumu ayina udiru mambo makulu tusama ales kala kalme ulandi kubuna kwa hoyanga lubuka unge ulubuki kabula munanjo
na prometaki yo ekanda motuka yango oyo papa ser nayebisaki yo na papa ekutaka papa papa nalobaki na kosala mwana yo ndenge ndeko na nga asalaka na bandeko na nga nyonso basalaka donc esombeli ye voiture papa ya sika asombeli yo voiture mikanda yango oyo mikanda nango yango na sika merci beaucoup okodemare nga nayeba odemare makambi oloba na ngai papa pipi ezobeta te il faut tia contact faut tia contact eza ya sika papa faut tia contact po pipi ebe oyo ya mwindu waye papa papa tika na makambo ekosala ekobeta tunga kuna yebi te kaka yo bakolakisa ngai papa voilà eloko nasali papa sombela mpe moto na bandoko papa ya pas de problème eloko nasali nakokisi posa ya mwasi na nga nalingi naka na ye nazwa ye lokwa mwasi ya libala nayebi ke akokoka kotambusa motuka te parce que eza surprise mpo na ye na okotisa ye na auto école mikanda motuka yango motuka eza ya sika papa pesala kolakisa barulage balakisa avant balakisa soko aleki basenga il faut akotana na auto école ayekola kokumba soki asisi koyekola kokumba nde akoyeba ye nde na oyeba nga moko papa ou soit nakotisa ngo na lupangu comme ça evana na lupangu ayekola merci beaucoup moi j'appelle sika papa tala mikanda nyonso ta sika nalubi election Papa. Obando raison na boye pona nini papa bitu déjà kufi akei na biso bato tika itozwaka mayele yo soko vandikaka bato baza te koraisonne na koraisonne komida ya mokolo oyo okufa na opambana azanga suna papa papa obando raison na boye ti wapi koma mpe naza mwana na yo papa eza mpasi nde bitu akei me nga mpe nazali longola na osusi papa zonga nde ozalaka lelo soko okufi okei papa omoi tokobakisa mpasi likolo ya mpasi ya bintu eza nao na mitema na biso ti lelo toraisonne kai siko yo na basusi osoko okufi susu okei mpo boma biso otoni papa ndenge oza na oyebi nde ozalaka na dia na tension siko ndenge ozovanda boye soki yo lelo oza te otya biso wapi nga na osepela komona boye te papa s'il vous plaît papa zonga nde ozalaka pardon nga kuna uti prière mikolo na lingi ata distraction te nakomi kosambelaka mpo libota na nga ezala protégé ta makambo touti okutana papa alambelo nini kasi tokoli boye basusi lisusu olingaka mpe pakasa mingi na ngai nasalela o papa ozwa courage ko papa sala dongo nani ok nasalelo shosho mpo na oke mpe priere kasi
yango na baye te nasola ngo na papa papa ndenge akoloba bongo na sala comprend oyo azokanga makaka bala ngai nasala ndeni alepa balanga déjà elonga na koyeba biso vie eza compliqué ya libusu ya mibare yo welelaka libala ale même ale kutala ye pena boya aza mobali ya vino yo te po ndenge balobaka na bible pour le meilleur pour le pire mwasi nyonso soko babalani na mobali aza na droit kokweya te surtout gabi baposo na bino ekokaka mpasi te yango oyokako mwana mwasi ala azalaka na ndako ya libala me abenguluka oyebi kubenguluka kubenguluka ndeni kunjuluka ko kala to bando kubenga kubenguluka tango bino bukolikoli bukomisa kunjulu uze na ndako ya libala mobali azali suna msala te yo mwasi na tatouage komo njuluka gabi kende pale yeba deja ukoka pasi te kosha iloko moko ya kuchonga po mwana mobali oyo asumbiri yo na mutuka na lukutu bubalani te bulingani te asumbi mutu mama papa koyebisa ale te ayeba eloko te alako oyo mpe na beti eme libre ayeba eloko te ngam nayebisi yo mutuka ale etika nango awa evanda nango awa ngai nazongaka kuna lopa moto apasi bien tielanga poulela jaune nabulaka ko na mutuka natie okulaka jaune boni boyeko bayeba kosombela oti bon yo pe poulela jaune okotya na mutuka deja otyango na suki omene yebiso okende kosa ale likambo oyo ozonga foto oyeba ndenge tokosala mpona longwa kuna mpongo nakokalanga mpasi bawenza ba 3500 francs nini osoma 3700 aobeta calcul boye tia longoli mpe 200 wana fozela obandi okende mpena malembe ntango 18 ezobeta molili ekoti na wenza moseru osomba tomsol bakate ya mobesumele bakate yango katikati osomba litungulu bakabu donc wenza 3600 po biloko nyonso ezala katikati ezala kibi magique katikati ezala gu ya biloko katikati mpe na gambela so baye tokeba ba 19 heures wana bateka na wa biloko mweshe basi bayebi ko elongo nanga mikundu mokolo mosusu elianga iti nga bonanga gabi nakangisa mbongo leki no apesi na lobi na kolia biloko ya supu nake etiopi nzoka mama wana ti atandi tomson boye ngambo ya tomson oyo nyonso epola naye nakalingi tomson ebimi lokola basoka kori ya ndenge wana na wili ebebi papa gabi ngabe nakoki otele siki gabi yazoloba na ngai otolingaki pour le meilleur pour les pires le meilleur ezalaki pire ekomi nazalaka na pire ona ondima pire nga ondima na nga te pire eza la polisi pire oyo azoluka memo ya wana na ondima na ngai te ekosimba te omoni naza plansela na ye naza mwasi donc nazomona lokola nazomema lisumu naosala eloko moko eza contre volonté na nga nzambe alingi bongo te papa namoni nazonga nano na ndako nasala nano un pas en arrière nakeva no pa papa bongo totala makambo yango ndenge kozala comprendre omoni donc navanda nano lokola mbongo eza te lokola bambongo mpe ya ngai nayo ezokoka te ya kolia bambongo moke ozozwa wana ozala nango ngai nakeno papa navana récupéré papa Barcelone naza na ye moi balambi fumbwa na lie balambi ata mwa Thomson na lie so oza posa na nga oyeta kotala ngai eza nango normal mais nakoka so kovanda te banda lobi na buto banda ye likambo est-ce que ozoboya ngai mpo na pasi ga oyebi ndenge tobanda ye na je ne fais pas comme ça tobalanaki pour le meilleur et pour le pire pour le meilleur tozalaki no bien maintenant pour le pire on nous sonde lango kende vraiment Gabriel est-ce que vous réfléchissez Gabriel c'est mieux nakoka pire te ça mon stand là c'est mieux pardon so pour na mbongo so beta mutu yo kela ngama wa chérie ko boya ngaite pardon oui que na tanga na mayele ça va conjoncture ça va vie ça va nga na boyo te mais bina ça non pas na rien nazonga non papa te non kokate nazokokate boya ngoke pa na bina est-ce que ça va bon gars na boyo te na lobi na dizongi na nokuna oya ka kotala ngai on se pas la bino te mais nazokokate nakokalanga vio te nazokokate je te dis nazovanda boye donc naosala lisumu nazoforce nazonga nanga kaka oya loso oza posa yango ekotala ngai
Parce qu'on a posé un écouteur, ils ont grave. Au bout d'un été. Eh, il y en a commis véhiculé. Eh, papa n'a pas pour maillot. Papa n'a pas pour moi, papa n'a pas pour moi. Eza cantine na changu spécialement pour ushugula mtu kagabi. Papa na reflète. Sawa bungu mtu kaiba ndubi mashariki. Oh. Fika. Oyo kuza konzi kokota makasi weni na oti. Bon fashion na nige bapine. Intérieur. Na nige bapine ale bena choka mona ngalo batata na bangaza contre. Vous avez contrarié? Asa contre. Papa ni Tina. On a une capacité. Tina. Ngala zanane. Nazana nono turu. Naza papa. Ona lungulo bilamba omuni chiko uta. Tena l'action je omona ke tata mutakanda. Papa nimbi sempe kaka. Na yo tala malamu na yo ko pepe bimina sima mbote maluba na yo. Na yo ko maluba no awoti. Gabi no mala. Ale ngo akela ko vana ndako ngo ya pa ale ngo. Ko vana na passe na biso. Aku fela le kwa yo pa ya mwindo ale mwindo. Boke ni buchela couple ba gorini. Nazo mwindo mama. Yo zo mama no. Taba tu bajo mama no bango. Na ki ndumba ya mama na bino. Yo zo mama na bino. Papa baby saka. Olobi? Papa baby saka toujours. Biso to sala ki ndumba po yo tina ngana sa ki ndumba po yo. Boki ndumba ja malade. Eza malade te mais c'est loko soli papa. Moi si nyo se sholo babari ete biso na bandu to benga moi si aja ndumba. Mais aga dia balaka. Yo be ko contre. Ya. Contre papa. Papa ko ta nda. Mama na wala na la. Oh sala. Kiola. China tout le monde est église. Pasteur, voilà comme il y a à Yo, Tina, Nazata, on a repété le verset biblique. On a abandonné la correction de la solution à jamais. Et il dit. N'a bien. On a payé par contre de ma cabane au Yoba. Bon, peu sans bon, on a checké carburant. Ok, Tenez, on tient encore le pain. Non, pour que tu aies mon moutou, il faut dire qu'il y a un bon. Non, il y a un mêlé de vont. Na tu ko kateli tika la kibo. Ko tele mtu ke msota sheta te. Bume manga ko. Osale. Osale. Zanga to. Papa, yo tika la la biso to bimito ye o mero. Yo kulanga mama bilo banda kufa benana kuma kwa munda kote le. Ko enda sima papa ni ngafingoti. Okingi na papa kwa. Non wala sima papa. Non wala sima papa. Ozala tapisa te moninga ka ozape mbele biso kwa. Okolinga no mubali na église aza mukie boy. Papa zambali na. Ye mona na ta shosha malonga oyane munene te. Mojoka makanga na yi. Papa ngotino yena zimna ndako to sida. Bo pesa ngaka zo bo. Mukolo tina oyana nini? Na zimna ndako na sida. Suldiate. Zaulala. Nalubie. Ya sol penza. Lukula nasali awa nasali mikulu mibali mumvimba. Na tia ta iloko maute na kivumu na ngayo. Nasali nsala mutima ikumi ngai nazulu iza kubeta. Mumu yibiti na bela ka sitoma. Unafanya nsala umona mpina kwe yawa. Pona nza. Seni tsoni na mpasi. Siko ifale ke ngana sali nini? Lukila nga mwa loko nasumba tankwanga na yo zana soni te? Ya nini? Ngai ngapenza nabimisa mbongo lisusu na posi na ngai po ngana pesa yo. Osombelo kwa kulia. Nazo lala kani yo kutunda ikenge. Mbongo nabimisa na pesa yo po okendo kanga ngai na nganga. Ozana soni te landa bintu isika zali nsema bele lubake bintu isika otika ngala mkiliwana ngai bakipa kanga lisusu te yo pesanga alakise yo esika bukilo yo mona ka bukilo nala pela ke yo ngai nala pela ke yo tangu tata wana zaki kuya mbongo nyonzo zaki kupesa ngana longola ta 100 francs lo mona ngana dia ta 100 francs avant de biloko lozo lamba ka ndak na tuna na zaki utune bino mbongo o ngani tika kipone biloko udia yangolo lambili na mini na di biloko wana so kwa zali ke oyibi muto lingi toko kulia mbongo ne ite
soko yo di mbongo ya muto yo zo linga kate oyibite makale imoto likolo ye mutune yo Sujata lelo tusuki wa pesi yo lenzo mpoa uzali papa ubuti mwana ngai nazali mama bikambute na buzoba na ngai na lukusu na ngai na landa kimbongo ya mingi na ikupelda mwana ulimbisa ngai nzambe adimbisa ngai kanti na mvi oyo tozalaki nango yo osalaka te ngai natekaka te tuza kutala na kaka bana tukumi kutinda bana basalaki tieri mpwa bamela ya biso nani ngai tubandaka kungalila oyo ya ngai ukomisusu banda yulu ngai izala aliet combien de fois ngai na télémédia aliet soko na ndako wana na lumba kike locataire akoto wana po isale nini po sunga kabiso te likambute ngana koko ngana zazi papa yizoba teke na koko bimisa bano yo ngana buti bakende libanda pona kulukela ngambongo wana likambute izali kuma na na ye aliet ateyemite ye wana bandu kana nsire ye Christ azila kileki akota na sema bele boya kama ta conscience likolo ya buzoba ye yo mama ida presse na visa di na tina moko te nzamba yibi ndengi abongisa via mutu na tangu ne umwani likolo ya kuweli la mutu ami monisa kaka apparaître tukomi kumona yango mibali mutu mususu kumona penza embolomi olubike oyi mobali njoka lifuendende afanda kali susu teki akamata tangu penze ya pasi ndengi zaka isika yoyo muko sokoti yo yango muko za kumibimira poni nini oza kubima kula mubali simukoma mwana mwasipe batikalite bangona bakomi basi makamu ye basi wale ebanda katangu ya kalini oyo kalini na ngai échange comme Razobian sokola Razobian wan basi likolo ya presse tuza kubeta masoli ya balisibieni te tuza kuluba makambu ya mwana tuza kusolula makambu ya mwana mpo akime ikota na dibala na ngai kenda oye na ndako yemansoni kunisika bazali kunana mayika mansoni azali famille na yo mansoni azali ki association lo sangane ki lokolo moto moko polo salanga mali yaona lo sangane ki lokolo moto moko polo salanga mali malo ya luba angot lo sangane mama lokolo moto mo etate bayukanye polo salanga mali teko simba ya bino esimbie wapi bintu